Mbote, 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 mbote. Bonjour, bonjour. Ay, ngai natie masque te. Nakanga echarpe. Mbote, mbote, mbote. Ntongo etani. Nzambe abatela. Tango ifwenye. Babolingo Sylvie Mode, bandeko nyonso partout dans le monde entier. Na Morgan, apesi bino. Endstation. Ndeko nyonso ya. Geht das? Sie dahinter. Kein Problem, ich mag ja. Geht, oder? Ja. Donc, bandeko nyonso kimia ezali, tolalaki, Nzambe alamusi biso, ntoka toza très bien. Nzambe abatela. Nabiki bino mpe boya malamu. Voilà, toyeka nde nayebisa, napesa bino na salut du jour quoi. Ndenge ezalaka, mbote ya mokolo. Très bien, naza mpenza très bien. Talaka, nalamuki na nga, naokende na nga classe, hein? Donc poto ndenge elingelaka, poto elingelaka boye, olamuki, oke mwa place moko, bazomona ke oui, eh, oyo bango bazolinga osala, yo mpe osala yango vraiment très bien. Nzambe aobatela. Elo moko nalingaki naloba, bandeko, message ka nayi napesa, nayebi te, tellement nga nazalaka na page na ngai ya Facebook, nazalaka na Facebook na nga, napartageaka babiloko na nga ka nde nabundaka bundaka. Mais bandeko na biso, kaka nde nalobaka na kompani mpe oyo nautaki, tellement nazalaki na bami ebele, nakotaki, talaka, kokotaka na kati ya, nakotaki mpenza mokati mobimba, nazalaki na bami ebele, bango na bango, talaka, toyai na ye neti famille. Problème nini natikali nango, bandeko? Nga navandi nanga kimia, ka nde toloba, togarde babande mpona kosala barespect na biso. Eloko na napesa bino message, botika kocommenter. Ntango na bandaki kobwaka babiloko na bino, na kosala bavideo na bino, bobandaki na bino kocommenter te. Omona bavideo evandi wana, ata j'aime moko eza te, à part ke soki bavideo ya mike mike oyo aye moko, soki nabwaki wana, peut-être bokoyeme mwa ndambo. Sikoyo bozocommenter. Soki olingi ocommenter, omoni ke oza na liloba, oloba, pesa conseil. Okofinga pourquoi? Pwani bino basala bino kaka na mafinga? Boye kocommenter biloko nanga pwani? Kocommenter biloko na nga te. En tout cas, patron na bino vraiment apekisa ya na basociété yango. So moto afai na ye, botika vanda. C'est pas dit que bino lokola boganyaka na bino kaka, bopolaka te, bolingaka mpe te ke bapolisaka bino mpe na makambo ya kolobi, ya kobimisaka ya basecret ya kitoko te devant bato. Mpo nayebi ke bino bokoganye. Mpo na ngai kote, ça ne sert rien, naza kutu na rien à voir. Boganye, bosala nini te, essentiel bato nyonso bayebi ke nautaki kuna. Donc na ere nabimiseke likambo, eza moto abimaka pamba te. Libala kutu ekufaka, nini yango esilaka te. Botia koya kocommenter biloko na ngai. Soki omoni okocommenter eloko na ngai, yeba eloko nini okokoma. Naza mpe na bachinois ebele bakocommenter mpe, azoya mpe na page, alobi te: "Ma Sylvie, ah, olandi nzela na yo boyeboye." Omona moto apesi mpe conseil, obloquer te. Na bana kosisa na bana kobloquer bloquer bino. Yeba likambo nini oyo ozokoma. Bino boza kofinga nga na bapage na nga, baya koloba ke nga naza ndoki. Donc ntango totravaillaki na bino, kindoki sikoyo togardaki yango, tozalaki na secret. Donc lelo oyo nasilisi, topanzani na bino, kindoki nde esili, kindoki nde esili, eza susu te. Boni mpe boye ko, boni kolukela bato ya problème boye? Boza kaka moto. Ok, Warte. Nakamwaka biloko nini yango esilaka te. Natie masque te, bandeko na ngai, naza kaka na chasse. Sie wollen auch aussteigen. Sie lassen uns schon aussteigen. Weil ich komme auch nicht raus. Schon gut. Ja, ich hab's runter, damit man die Brille nicht beschlägt. So. Ich muss die Maske aufsetzen. Moto wegen soki Corona. Ach, avandi Sie na müssen. Das ist in Ordnung. Ich dachte, Sie schimpfen mit Ja. uns. Nein, nein. Ich Danke, schimpf nie. nein. Tschüss. Ich komme aus Belgrad, aus Serbien. Ya, Ich schimpf danke. nie. Soki moto asilisi, soki moto aboyi na ye, alingi na ye te, otiki mpe fotela mpe commentaire. Boni kivoyu boye ko? O boni mpe kivoyu boye? Botika kokomante biloko na ngai, botika yango kaka bongo, botika. Hein? Bino loko bomonaka, bino bato bopesaka vie, bino nde bato basalaka ke soki boza na bino nde bokotalama mpo bino boza. Botika kokomante biloko na ngai. Tram ye nakozwa yango, tala, nayebi te, alakisaka mosala, nazwa retard. Ya azelinga chance, azelinga. Nzambe merci, azeli ngai. Ok. Ah, ok, donc alobi na deuxième porte oyo ezosala te. Wie? Sandstraße. Ja. Alles klar. Ok. Haben wir genügend Platz? Ya, bakoteli awa, bafongo na deuxième mpo oyo eza na patapi, bakotisi nga awa. Voilà, danke schön. Donc bakoti na deuxième. Ngai naloba, bandeko na nga, kaka nde nazaka na projet mama, bazoya kokomante biloko na nga, kofinga. Donc nakomi kobloquer, donc surtout na Facebook. Donc etalaka ngai, nazoloba, ngai nazalaka heure nyonso Facebook te, heure nyonso te, nazala makambo ebele. Il y a des fois si nabwaki partage na nga, nakoya kozonga ntina butu. Si nabwaki partage na nga, mpo nakomona heure moko nakomona te. Si siko oyo ekuta boye, tala bacommentaire na bango ya mabe, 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 na banda kobloquer bino, na kosisa bino, na kobloquer. Koma nde ya malamu, eloni bofingelanga. O naye komona ba bato bakenda, bakomaka na kanda vraiment. Mona aye koloba na oyo akanaki te. Naye kondima ngo, monaka na oyo akanaki te, aye koloba po ezalaka te. Oyo bato ya ndenge nini oyo kofinga na kofinga? Nini yango esilaka te? Soki eloko esili, esili. O nga nakamwaka bino, bopekisaka nde kuna place usine kuna, kolo patron na bino kuna, ndenge aza kuna, boyebisi eke te. Soki moto azalaki na kati mpenza, akomaki proche ya likolo, mwa nini nini nini, donc basala bureau, baconvoquer, ale boke kosamba na kati ke ekende na réseau sociaux. Soki bato mosusu kutu mabala, bato mosusu mabala bazoboya kete mabala na bango elekaka na baréseau sociaux, mpona bato oyo bazofutu moko kaka. Omoni makambo ya Nene Botai te na mobali na ye, mwasi wana, mobali ya Nene Botai oyo aza awa na kati ya Allemagne, oyo bakotala émission oyo bayebi mwasi na ye ya liboso, mama bana, bakabwana. Ye mpe asalaka vie na ye, asalaka bamakambo na ye, azwaka mpe bamakambo bamakambo na ye. Mobali mpe araisonner quelque nde mpe natikali afuna azwa mwasi na nga, akefininga ne Nene Botai. Bokende mpa Irene Masiandoke, napesi mbote pete nde ezoboma bango. Okende yoka mama Irene lelo mpenza asali live anke avant akende mosala, Ndenge aexpliquer ake mpoli ke mpoli makambo yango, yango wana kaka nyonso. Bato yango okozala na mobali négligence, sango mobali akokende kozwa mwasi na ye mosusu, okomi kolandela mobali, okopesa divorce te. Mobali na ngai, tozalaki na ye, papa bana na ngai, elobi nango ebeteli. Ntango bozalaki papa bana yango, azopesa ye respect te. Ntango bozalaki papa bana yango, opesa ye respect te. Papa bana avandi, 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 bopela balaka ne kaka mibali. Bali babalaka kaka mobali. Soki ntango aza na yo, ozo négliger ye. Et puis faut otala nano eloko nini, soki esimbi nango te, batikaka. Mosusu mpe okomona mpe mobali ta mosusu mpe akoki na alingi susu yo te. Omona mpe mwasi oforcer, soki ekomi bolingo koforcer, esimba te. Bolingo faut bozongelaka bino nyonso ya zéro, bobandi bolingo susu. Ata boswani, me bolingo mpe ebandi kaka, boza kaka bien, mpo boswani ezalaka nango. Mais soki omoni ke bozoswana, maloba moko ya kitoko te, motema ya mabe, soki ndenge nini, wana nde il faut kozwa décision, botiki, botiki. Eh, nakamwaka basi mosusu mpenza, nakamwaka eloko wana, nakamwaka eloko wana. Basi mosusu mpenza, okomona mpenza mobali azalaki mobali na ye na ye moko, okomona kaka ta mosusu yo mo négligeaki comme mpe mobali yango koboya yo na RDC, bokabwana na bino. Pourquoi ntango komona mobali azaka ye moko, azonongana kaka ye moko, ye moko okoloba eloko te, yo ozosala vie na yo, ozoloba kaka ye adongana na kaka wana. Ntango koyoka mpe mobali aluki mwa mwasi na ye moko abala ye, ali wana yo sikoyo futu moke, olobi ke eh, nga mpe sikoyo mobali na ngai ye wana, papa bana. Surtout libala soki eleki na réseau sociaux, mais eza mpe kaka mpasi. Ndenge mama na biso Irene alobi ke libala peut-être ekoleka na réseau sociaux, mais eza kaka mpasi. Libala, moto nyonso balinga asala feti nde bainvite baya. Bamosusu oyo bakota eleka te, mais okomona mpe moto moko akozwa oyo video afilme libala mpe soki mpe ya kobomba eleka na réseau sociaux te, seke ya bacompte à rendre na kati ya libala. Mpo libala na aire eza nango bien, ekoleka na réseau sociaux, oza libre obala, okobala na yo mwana mwasi ya bato aza na bolingo ya ndenge wana. Nene Botai alingi mobali na ye, avanda kimia, azozela mobali na ye. Bato asongisongi, bato asongisongi, bato asongisongi, ale batelemeli libala bato. Bandeko na ngai, mwasi wana mpe ya ndako atintami telema miso ya bato ekose, akomi kobimisa bafoto ya mobali na bafoto. Donc nayebisa yo, kuna na bandeko ya mobali kuta basepeli suti. Mwasi oyo bakabwana wana, mama bana, azoleka na bemission koloba kaka mobali na ngai, eh, boye boye boye. Bandeko, nini yango esilaka te? Eh, vanda kimia, mobali se akende asala makambo na ye, yo mpe etikala asala makambo na yo. Balekisaka papa bana te. Soki boza bino mibale, po ntango mosusu tokomona mpe ntango mosusu kaka mwasi, mwasi moto atiki na ere si kokabwana déjà, yo mpo ondima yo kokabwana na ye, yo mpo okoma kosala vie na yo. En tout cas, to respecter bapapa bana, mpo ata bozopublie ye, ata ozobimisa bafoto, yebaka, yebaka ke papa ya bana wana aza papa ya aboti bana na yo. Eza makambo ya soni, mabama, totika makambo oyo, eza makambo ya soni vraiment, Eza soni mpe mawa. Eh, bafoto nyonso ya mobali nyonso mansakala na kati ya réseau sociaux, na oyo kutu, na oyo kutu elingaki kutu ebima te. Na fini avant nakita, fo fina place wana mpo naza kota nsima kosala chauffeur signe ke na okita awa. Bandeko na ngai, ezalaka mpe na batrami mosusu tomataka, baplace ya boye eza te, eza kaka kuna kaka na liboso, deuxième place eza te. Sikoyo oyo na mati telema, eza modèle ya sika, eza na deux places. Handicapé mosusu akomata liboso awa, mosusu na nsima awa. Awa kutu oza na deux place. Place oyo na mati eza mpenza deux place mpenza. Sikoyo ndenge eza awa, ezosina ndenge efo nakita, omoni ezosinale kuna ke fa ya kokitisanga mpo yaza liboso kuna, ala kuna na liboso. Donc aza kuna na tire ezoyo, aza kokitisanga sikoyo. Ozela. So, genau. Okay. Geradeaus. Geradeaus. Passt, Okay, passt. Wunderbar. okay. Dankeschön. Sie haben das frisch Vielen Dank. angenommen. Danke. Tschüss. Eh, danke. Voilà la famille, na kiti naye na masque te, natieka écharpe, masque nabosani. Heureusement nazanga écharpe te. Natieka écharpe, nalongoli. Bandeko, tobatela mabala, boza bachance ya kobala. Boza bapapa na bino, bana mibali na kati ya ndako. Soki libala esimbi soki te, bazala tata bana kolinga te, alingi abala mwasi mosusu, loba ke bokabwana te, mobali akimi yo, oza na besoin na ye libala. Sikoyo nangi naloba boye, sikoyo soki par hasard mobali akimi yo, ou bien mobali boyokani te, bokabwani na bino, comme mpe mobali mpe alingi susu te, comme mpe mwasi alingi susu te, mais bokabwana déjà kala, esili nango ti. Sikoyo mponi ezala kaka komona kaka soki mponi ekomi sikoyo ekoma soki kaka mobali alingi abala, o oh, okomona kaka oyo te mobali oyo o oh, ngai nazo comprendre so phénomène wana te. Okomona kaka mobali ake kobimisa kote wana awutaki, abimisi bavideo nani, mwasi ake kobimisa bavideo, mwasi abimisi bavideo, akomi kolakisa bafoto, mobali na ngai, papa bana na ngai. Siko mpo aboma kaka sikoyo libala, obiki biloko ezoboma mabala na ndenge moko ya kosakana te. Heureusement bato batimbeli yango. Yango tozomona bandeko biso bacomédie bakomi na bango sikoyo ya kobala na bango na bango ko ndenge ezalaki moke moke. Comédie poto boyeboye, en tout cas ekomi mwa moke rare. Bango na bango babolingo bakomi osala yango na kili bavie, bamoni ke bakomi ozwa bavie na bango, baya bango bien, mituka na bango, basomi bandako bango, baotonga, bamoni e e e bahistoire yango mpe tolembi yango. Poto poto po biso moko tokokenda, biso mpe poto kozonga mpo ekomeka bozo bakomene babali mbala moko makambo moko ya kalakala mpe mobali, surtout na poto awa ndenge ezalaka, mibali basi kotikaka tikaka bango aire nyonso nde na poto awa nde mibali nde moto basi nde moto balingi koboya mibali mingi. Okomonaka nani, mwasi aboyi mobali, ale okoyoka mobali ake bala mwasi nde na Afrike kuna, aye na ye, ntango akokeka na Afrike, basali mwa libala, ale mwasi apota tontomoki awa e mobali libala omoni ekufi. Oyo makambo yango ezalaki ekomi mpenza ebele makasi. Ntoka nene botai, soki oyoka émission oyo, mama batela na mobali, papa, soki olingi mwasi no, ja mokili si eyebi nango, si emonani, ata ozongi mpa mwasi wana, esimba nango mpe su te. Donc ndenge oso otali chemin na yo, garde bozalaka na mwasi na yo, ye wana nene botai, avanda mpe mwana mwasi ya bato, avanda bolingwa ndenge wana, love azelaka yo. Donc wana eza kaka mwa un plus nanga mama Sylvie napesi. En tout cas bozala malamu, biso tozelaka mariage, libala bosala kaka chemin na bino. Mama ndako déjà, yo oza mama bana, garde kaka bana na bana na makambo nyonso, batela papa bana mpo talaka bana bakokola, bakoya komona papa na bango na baréseaux sociaux, makambo peut-être baépoque baépoque esala mpenza bien te. Et pourtant yo nde motu libala esi ekufa, yo nde motu ozobima, ozomona. Donc ozoswana na mobali te, oza sikoyo na mposa réseaux sociaux sikoyo babanda koswanelaka yo. Botika mpe bato ya réseaux sociaux bavanda na bango kimia soki likambo eza nango mpenza mpenza te, Po ntango ezokota boye, oyo aloba mwasi ya bato oyo kona mwasi ya nini boye, aza mwasi. Non, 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 soki libala ekufaka, nini yango esilaka te. Bato tomonaka di bana mpe bakabwani, moto moto agarde bana, moto moto abali abali, oyo mpe abali te avandi. Lingi koloba te ke soki bokabwani, ale obandi kobimisa vie nyonso ya mwasi wana to vie nyonso ya mobali wana, okomi kobimisa yango, okomi kotaye yango kaka boye na balabala. Wana nde eza mabe. Voilà, wana ezalaki mwa un plus nanga napesa na batoli kaka ya moke kaka ya mama. Toza bamama biso nyonso mpe tobala, tobota. Donc ndenge wana, soki esimbi nango, soki te esimbi te, soki moto atali nzela, botika. Soki bolingo eza likambo, bolingo eza likambo, bolingo soki moto alingi susu te, alingi susu te moko. Soki bolingo esili, bolingo esimbaka nango susu te, ezala mobali, ezala mwasi. Soki bolingo esimbi esili, ah, omwangene muntu na muntu tali likote liake, moto na moto tala kote na ye. Ah. Awa eza poto ya mikili kaka boye, donc malili ntango ekobanda makasi. Awa ntango tokomona kala te baneige banda kokweya, donc nde toza boye, donc milinga mpe ezobimaka na monoko kutu, donc ya kosakana te, milinga fraîcheur mpenza oyo mpenza esalaka mpenza ata obwaki Thomson. Ah, donc mpo epole fo ezwa mwa temps na mabele awa. Donc tozokende bo ntango tobanda baneige awa, nayebi ko te soki ah, bakombaka na bango babalabala soki baneige ezali mpenza, baneige mpo ya baneige moko eza bomona, omonaka ntango na banoya baneige moko, ozomonaka bango velo mpenza ko komi kopatine patine, velo mpenza ekomi kopatine patine baneige ndenge wana. En tout cas vraiment eloko na nazongela lisusu, vraiment bachinois botia komete biloko na nga, botia kokomante na ndenge mabe, botika kokomante biloko na nga na ndenge mabe. Soki omoni ke okoloba mwa liloba no ya malamu, ya mwa maîtrise, ya mwa respect mpe ya mwa bien. So omoni oza na conseil moko olingi opesa mama Sylvie, antake mama Sylvie bozalaki na ye, yeba eloko nini okoki koloba. E bino bolinga kolukela kaka bato makambo ndenge nini? Bino mpe boza kaka bato bolukelaka kaka mami na bino makambo e ya solo. Namoni yango vraiment. E botiaka bato kimia te, boya kotonga même na bakati ya live. Mona bozotonga na kati ya live, kuto ma émission bazosala wana bozoyoka te. Mona kaka bino bokomi okota. Nayebi bino ti tozalaki na bino na société. Okomona moto asala mission, bozolanda te, bokokota wana kaka, bobandi kotonga kuna ke boye boye, kuna kutu mosalaka yango na bozwa. Botia kocommenter biloko na bano, bloquer, bloquer bino mbena na kosilisa bino na kobloquer. Soki ngai nabwaki eloko na ngai, nazotia bapublicité na ngai, nazosala bamakambo na ngai, omoni ke moyen te kocommenter te na Facebook. Bozocommenter kofinga banini banini wana, nazocomprendre bino te. Boza ndeni ba maboma te, boya bato ya solo, n'importe quoi. Botia kocommenter biloko na ngai. En tout cas, balandi nyonso ya Sylvie Mode, bisou. Nasomaka mwa mai kaka, kobosana ya koyebelaka awa. Nasomaka mwa mai kaka nde nakotaka awa, comme d'habitude. Naluka mwa mai na ngai ya moke, natiaka na mesa mpo nanimbaka te. Yo bino boyebi kaka, avant nda nimbaki lobi na classe, feuille na nyonso ebebi. Yango mpe batiaka biloko, Nzambe, yango bakotisaka babiloko. Katoka mbaki nga namona bato ya boye te. Ndoki, ndoki, bino bato bapesaki ndoki yango ntango nazalaki na bino. Bino bato bapesaki ndoki te, bino bato bapesangaki ndoki na bino, mpo bino moko boyebi ke te ndoki, mpo kala wana bobengaki nga ndoki te. Donc seke nasangisaki yango na bino, bomoni ke nake na dévaluation yake ndoki yango wana. Siko boya kofinganga kene na ndoki yango wana. Ntango nazalaki na bino, bofingaki ndeki ndoki, bosupportaki yango. Ale sikoyo lokola bomoni ke ndoki akei, tika to wana kofinga kaka ndoki, mpo alobaka, alobaka, alobaka. Botika ngai, ngai si napesaki makambo. Donc botika nava na kwe na ngai. Bandeko nyonso balandi nyonso Sylvie Mode, natiki bino. Tokutani heure moko boye. Biso baye, merci beaucoup. Tokutani ndenge Nkolo akobatela biso. Merci beaucoup, ciao ciao.